Chantal. Bozo sa la rando Chantal, Josiane a bimisi bino nga nazaya kite nga nazaya nga na vacances. Josiane a bimisi bino balino. Yo ya botinde la nga message. Yo Manuela kitoko yo soko meki ko loba. Manuela nini Chantal? Manuela nini wako banga trésor? Trésor, Manuela nini wabino wako passe message? Trésor, tala mo bali li bandi. Li bandi salite, vilain type, l'échec a mi bali ya. Au moins na Paris. Chantal, mobala na ebo lata. Te laksa biso ta video nde mobala ke nes soirée mobala ebo lata. Mobala zanga chemise. Mobala zanga ta azanga sapato a malonga sentir a malonga trésor. Vilain type loko la yo. Il fallo moni se longi na oti. Il fallo moni se longi na caméra. Eh papa paradis a outi feti. Yo, na kata milia Paris, papa paradis a hotel malam mi bala paro balata kitoko. Na Paris mi bali ba tele marakitoko. Moi ke mi balo senti ke oui. Na linga mi bala Paris pourquoi? Pour mi bala Paris bala ta akito parce que 13h ay bon la ta te fazer chege. Hein? Mo bala ole ole intimider biso ke bon continuer ko finga 13h. Li bola mama na yo. 13h a bicho li bola mama na yo. Pour intimidation et l'équité. Intimidation na yo et l'équité. Yo bani sa bana 13h. Neto vanda pelo ka sikke so yo bimi na video ya moi sino. Et pre o la ki si biso ka ke couple ba bizengi. Couple ba zoba zoba. Couple na bino Chantal eza ndenge moko na mama o abota bana ba 666. Donc on senti que bosale kira ba zoba, mibali ba zoba, basi ba zoba. Donc muto opesa muto conseil azate na ba couple na bino. Sikoyo oye o la kisi trésor o bano intimide neti Manuela. Manuela ko ki ma trésor. Chantal o yotango soni na sepela ndenge prononce ki li sokwa mobali. Oui, c'est normal, mon bal n'a foumou, ma tignon se baye bien, ou ba kotisa e loko. Maître Nzuba bete la, mon bal a la lisa e kao. Ale ba pede pe kuna li boula man zenge, ba lale la yo mon bal. Maître Nzuba permeta ba tu ba garso ba la la mon bal. Oui, trésor a foumou, ma. Ou les alara ba jete mon tignon se ba yina para, yebi ke trésor a foumou, ma. Mon bal ina wa se nyaka diare. Chantal, mon bal ina se sora zo nyata moua sa zara na pression. Trésor a zan a problème, y a pression. Banda bo bota mouana gmoutou mounene ki simbi, grevis ki simbi. Ti le lozo ko kangaze mite poani. Parce que an a problème, problème y a goniata. Kouna na simezo fungwa, mageza polele. Mo bala zala ra polele te. Seri moko bandagi, o bandago laksabiso ne ozo linga babiloko masoko, babiloko mobwe, ozo linga ba chasse moko boe. Seri moko ozo kanga ba, ba bouli moko babiloko moko, seri sa ba mama. Bo sombe la ba papa ba kanga ba sima. O bana ko teka swa disa ba produit mora o kanga sima. O bosani, ba produit wano tika la suko teka ngote. Banda mokolo sale la biso life na butu. O nazo teka babiloko moko bwe, babiloko yo. Soki papa baki li funye ko kanga mama kasi. O bana ko teka ngona congélateur. O teka ngoka na life moko. Si lelo, to mwona su place o teke loko wana teka nga mama soko. O koti sela mobali, no ta la provizor ba chasa biloko o kanga li funi. Chantal o wangana, mobali a double simit. Mobali naza double sim. O mwona tena elobe. Mobala zako loba lokola mutamboka 13h zako loba zo tinda message mobali wana langini hein ngando kasa mobali no mwana matete noko moko bwe nkamo ko ya matete mobali na zo loba lokwa mboka tie eh Josiane zoko zako finga nga Josiane ndengo zako finga nga ko lemba ko finga nga te Josiane ko finga nga ko lemba te nga ko lemba ko finga nga te ngana ko luka mutu moko moko kaka na bandaku na bango mobala zo loba lokwa mutu mboka mboka tie 13h mboka tie aksa mabe 13h Na otete la leki trésor na lingala. Yo, Chantal, mobali no, eh. Otete la ke mafumbe. A leki na aksan. Donc, mobali no zana aksan ba mbokatye. Donc, omo na aksan mongo bolokwa mo na gishasa. Tesko weshe mwen deni. Ya kongwe ya matete. Biso na matete to zara na ba aksan wana. Mibali na biso matete ba zara na ba aksan wana. Mobali no zana aksan ma be Chantal. Mobali no, donc, otete la leki mobali no na lingala. O tete la ke mafumba olo balinga la kitoko koleka na trésor. Quel genre olo bala mbali mwana se mais olo bani. Hein? O tete la ke mafumba ndeko de moi. Papa, lingala no kute bongi makasi. O tant ou na moni Chantal la che voix garçon mo bonga bi. O yo tete la toni te. O tant na yo ki me habite. Na ke sou pa o tete na yo ki nengo tete la lo habite. O tete la te. O trésor. Trésor anga lo balo ki zengi boy. Chantal mobali na lo balo wa mongol. Trésor azo loba lo ki zengi. Andoko loba ni. Yo mama bana na ngai. Makamu Jose na zo lobeza makamba solo. Yo mama bana na ngai. O wanga ni na bana. Tala doza diamba. Trésor doze diamba. Mobala zo bela diamba. Mwasa zo bela diamba. Makambo yo loba na kamera. Eye banite. Mobala yo wanga na bana. Trésor yo wanga na bana. To wanga ni bana. Mobala irresponsable loko la yo. Banda bo kabona na bibisho. Pesa imbongo.
Et ça pèse à tambour ou à milik. Aux heures où on a la bana, l'internet, on a botara à moi, on a mouron à bibiche. C'est quoi, attends, on a ni, il fallait on a la nionso. Il fallait que nous l'obake, n'a bibiche to botate. C'est quoi, mobile, le roi la trésor, bande de a botina moi si, à zo l'obape, hein, bon, on a basse sa trésor, bêtiseur à mobile. Trésor, on a répété ma mouille au lobby. Bon, on a basse, hein. Chantal de Hazard na bassesse zoba zoba ki zinga mwasi ce que mon bali na eboka bassesse sa trésor trésor a lobby hein bibishi bibishi za ki ndumba tant on a zwa ki bibishi niara bibishi wana na sukola ko sukola ka on a vinaigre a sukola ki niara bibishi na vinaigre avant la la bibishi na sukola niara bibishi na vinaigre après na komi ko bota na bibishi ndumba moko boye na na mutakala na yo ce que mon bali e sa bala yo trésor 7 ans Bando kabwala na bibishi. Si lelo za laka na mutakala ex. Mwa so bino bo kabwala mama bano bo kabwala suki pli de 7 ans, pli de 8 ans. Yo soa disa mobala libala. Chantal, mobali no diambe le kaki e. So yebi makamba loba ki tenga na so psa laka rappel. Donc mobali no azana mutakala ya ex. Obomba ngo banda 7 ans. Donc yo beta rapunyata. Donc mobala Chantal a beta rapunyata. Na ba video ya ex moko bo kabwala 7 ans. Yo zo beta punyata. Eh, so rotali ba video ya bibiche, tellement bibiche azara métisse. Bibiche azara mwasi kitoko mwasa pembe. Na vie na yo tikala kozwa mwasa kitoko lokola bibiche te. Donc otikala na mutakala ya ex na oti lelo. Yo kanisi mutakala trésor. Mutakala e boma lisoute. Mutakala e boma lisoute. Et loko leki corona ezate. Po sida pe tozara nango sou somote. Yo kanisi soki lelo ozo intimide. Totala na mir, nga na zo tala mir, non na moni mutakala bibiche te. Otia mutakala ngo journi. Yu mamoko toro. Yo kabola na mwasi meti lelo zana mutakala mwasi. Nako piblie ona mir na nga me piblie tu wesh. Banda dimanche lelo soki journi lelo journion. Lelo mardi eh. Lelo to komi mardi. Mwa na mobali moko intimidation belé. Oloba koko tia mutakala na ye. Tozo zela lelo to komi mardi. Esali deux jours nandambu. Nano tia mutakala bibishite. Nano piblie bibishite mama bana. Oba ngani. Yoza wesh, tu wesh azara soka lobi likambu, ok, na moti na suka, wesh anzala. Mutakala, tia mutakala. Bibisha mwa sa pembe, niya anyosu yana ngondenge mwge, loka somo ezate. E loka somo ezate, tia niyara mama bana, nona kati internet, mbala zoba, mbala kizengi. Yo fingi bibish. Olobi bibish ndumba, trezor. O fingi oba, mafi oba. Oba, Chantal Ibola. Yoza mtu gope sa mtu leso moralite olo balanga ke Manuela. Mwana wana oba. O yoza mbanda. Me oba wana ngana iso ito sali kimbanda. Ngana iso to bini mobali moko. Mobali wana ongana oba to sali kimbanda. Mobala ngoto bala narana ye. Azaiki likangu. Mobala mule kinzela. Babundela mobali te Chantal. Mobala mule kinzela. Aza mule kinzela to bota te to bala te. Oba se ma petite sœur. Bino mtu weyela inga obati. Boloba ki oba za mwana mouke. Lelo yo komisi oba mukolo te. Oba za mwana mouke. Oba se ma fi. Prese la. Oba. Oba se ma fi. Boko zala wana bo obunda. Yo siko lingo bando espike nga ke. Ope sa nga leçon moral. Ke Manuela yo ko solisa oba te. Chantal yaka na to solo la. Mobali nwa ki zengi. Mobali nwa ki zengi trezo. O li founye founwa ma. Trezo li pourquoi na finga o li founye founwa ma. Vre wesh. Vrai non con vrai cas vrai congolais 100% congolais en plus li ko na moi na matete Ismaël garçon o babengi Ismaël aza garçon alala Chantal na ba position nyons alala liboso alala Chantal na sima yo trésor Ismaël meilleur ami ya trésor bande konanga eza ex ya Chantal Ismaël Ismaël wana alala Chantal na zongi cela Chantal ya ko démentir na zongi solo ba voice oyo yo Chantal Ibola, au salis anniversaire non andaku. Mobali na o soa disa papa bana. Azo benga ex non Ismaël. Bo fete gâteau anniversaire nandaku moko na Ismaël. Donc ex wa lala ou Ismaël nandaku na yo. Trésor pe nandaku no mobalo bo sana ye. Bozo ye mbe la joyeux anniversaire. Bo liya gâteau sika moko yo. Wesh moko a toro. Yo za moutoko za la camarade Ismaël. Po ba voice maram na o lo bezan la ba voice. Ba vidéo eza trésor yo komisa Ismaël camarade mutu alale la mwasi niabuchi bakabola ngote mutu akatela o momi ba lia kanena fouchette mulai ba suka kanena bonsoir a musika so iposa noko timo pese mbote te yo yo trésor mwaso ba doba doba na Paris très Chantal toke musika te
moi si na oka Chantal Josiane Mundele bazala ki ba lesbienne na Josiane Josiane azaki mobala Chantal Josiane a kotisa moi si na au genou bala lelo moi si na genou Josiane Mundele akata Chantal na genou a kotisi genou Chantal a bwa ki a pompe a bwa ki ba mai panzani siko moi so yo za na ye makolo mabata ex wana po rando ona moni comme le roi rando ya mibale ya rando ya ba towe la ba ex ex oyo alingi na ex nete oyo alingi na ex nete suko Chantal mobala presse la oba garçon presse la zana et sami mais sami azaki ex na out sami mobala oba donc Chantal azo sala ki bombanda na oba ma fille oba bozo wele la sami parce que sami aza muto abilele sami aza muto ebi forme famille sami aza muto linga bilamba yona presse la ma fille bozo marco za nda kwa libala bozo wele la sami siko trésor pe azo sala ki bombanda na sami parce que sami azo lia borne oba donc bon mon a désordre zo leka moi c'est azo bunde la ex na ye sami Chantal azo bundisa oba pona sami. Trésor azo bundisa sami. Pona ndenga azo lia borne oba. Kibombana bota la couple. Moi sina mobali. Ba ki zengi mi bale. Ba bolole. Oke lo bundela. Ozo finga pe shida. Shida mune nazalaka. Trésor. Trésor. Shida mune nazalaka. Shida mukia zalaka. Ba koma wapi shida fwa zala mukie. Shida zalaka maneken. Shida zalara mwa sinyon se kiparate, shida koza la mukolo, shida koza la pikimelo kwa la magali, shida koza la kwa manuela, shida koza la oba. Me mwa nana zala tay akustik, trezor ko wanga na boro, liete papa, ba wanga na boro na solite, se normal ifo wanga na oba. Po yo wanga nina obana na yo, tala mwutu loko la trezor, afingi na obano ya boti li bola wa mamana bango. Ofingi nan bano yo boti na mokili yo trésor ofingi bana na yo owangani bana na yo ofingi ba mabola ba mama ya bana na yo oyo boti obimisi na mukongo ebongo soko wangani oba ya grave zate c'est normal il faut wangana po bana no moko nan no emilie bango siko na sa kwiti masanga trésor ofingi ebisi sami ngana ozonga kana maloba trésor oyebisi mobala oba o mwana wana oh moi na wana oba azandumba ya Paris trésor je suis désolé moi si na yo Chantal oza na ye Chantal azala ki poubelle aza poubelle ya Paris Chantal alala lina nanite bokai mama kongote Chantal alala lina nanite Chantal azala ki ndumba zo bulisa na libulu manzengele Chantal azala ki bora ba maître Chantal nani akati Chantal na Paris te hein trésor ozo sa ozo sa ni ozo niye ozo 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 sa lo komoko bonmo comme sa Chantal nel Chantal azala ki pondwa matanga bref bande konanga Chantal azala ka golwa trésor ayebi ke faire gola vie faire ka faire gola musicien na biso alala Chantal trésor ayebi ango ke ya dada alala Chantal faire gola alala Chantal so bozo mona Chantal azo koka ko bundela faire bien te parce que trésor ayebi que faire akata kata Chantal mi non Chantal azala ki pondwa matanga Chantal azala ki pondwa matanga ba musicien ya ba saper ya ba maître judo oh trésor bon ko finga ba basi ya ba ninga ba ndumba yo moko vaina véritable ndumba zigo pale yo Chantal yo kando ngozana trésor zigo lala oti hein zigo lala combien mibali yo bima na libota na yo Fio ya Ferdani, so ki Fergani, hein, Fergani. Ndekono abimara, so ki na Fergani wana. Yo lala na mobali, lala na na Fergani yemoko. O lala na su na mobali ya Natacha na bino, na libota na bino. Tata mwasino, bana tata mwasino, mobali ya Natacha. Boka bo na rapwani, obimara na mobali ya Natacha. Chantal yo bimara na mobali ya Natacha. Ya boni ko sala iloko na soli, trésor. Mwasi na yo, place a bota Britney. Boyo kande mama kongo aloba li solo e uta bandana ba vase d'honneur na Saint-Ouen na nini na mboko bo uta na ba vase komo na ngoni na mboka ne bunginga Chantal yo na liboto yo bota Britney obimana yaya obimana leki pourquoi mona ra Britney te place yo bota trésor ebi sal pizza zana yi oyebi ndumba oyo zana na ndaku vraiment ngando na libota moko alali yaya alali leki Bula wayo mongando yo ofinga ba tout est trésor ofinga ba na basa ba ninga na Sony trésor ozo finga na Sony 13 Chantal Britney yo bota pourquoi moi nana mona ka été yako expliquer mokili soki tembe bande konanga ba chou
Boye bisa Chantal ako laksa mwana na e Britini. Ako laki sakate. Paske papa na ina Chantal ya vi. Mwana wana ti papa na boko la. To e barata azara mwana ya yaya. To azara mwana ya leki. Chantal ibola. Mwana ozane na ndaku. Oye ba boto la papa na ya boto la Britini. Tata na Britini. Mwana ba inisa mwana. Ba inisa Britini yo. Mwana linga kaote pourquoi. Po olala na mwana ye barate. Azara mwana ya yaya. To asa mwana ya leki yo mongando. Si ya salite, Chantal wa vilaine femme. Tala mouta yo sa la life. Eh. Sil moko eza, sil moko eza te satongye. Sal fi. Mnoko salite, maboko salite, nyoso salite, longi salite. Tala. Walo kwe bembe bamboma. Chantal wa biente. Va te soigne, ki no soigne mnoko couleur e belé nan zoto. Choko e simbate. Ba produit ozo pakole e simbate ya ya. O baby makasi. O bébé, osa vilaine femme, yaya, marque zo tcha filtre. Mais o bongate, yaya, yon internet, yo, yo ki misanel. Mout lo kolanga, yo ke o ki misanga, Chantal, o ali boma na moutu yo ke o ki misanga, bo sanga yina wana mousou a moukousi a yaya na otala, alo kwa mwana bitenzi, alo kwa mwen lo mwobo tala, magali, magali lo mama, o se ki sanga pona otala, banana banda barando, nga na mirna, nga na vandi boye, tonga midi po wana tchara magali, magali lo mama, Maram nyo soko tche la nga na mir, eza makamba realite maram na sala an internet. Nga manuela, na finga mabona makaya sike zate. O ex oye na pupuli yo, na biki sote na nzela na nga magale yale loko tche la nga sike zate. O manuela kitoko, na tche leba nini, manuela kiminga, po na tche leba stati. Magali mo mama moutu loko la nga manuela, moutu na beta batu na internet. Na tika po na information na bino yo. Bato ya Hollande mi bale, tribunal ezate, ya pa de tribunal. Juge ape singa raison. Bato ba koma ba satongye. Oye moko angolais o koma satongye. Na groupe a Chantal. O moye na groupe no. Mouto na oye oye a koma satongye. Ko melisa mwana lisusu ma lolo te na vi. Tribunal e zate ba chou nanga. Merci na bambongo bo pesa kinga. Avoka na zwa ki ya malamu. Avoka anile tout. Avoka nanga anile tout. Ya pa de tribunal. Bato mousou ba komi ba satongye. Ba tikali na souvenir nanga ya vi. Batika li na ba tatouage na nga vi. O Manuela Kitoko. O leader arando. Leader. Manuela Kitoko leader mbanga danje yo. Bato nga na beta. Nga na beta ka. O ba yapa na nga. Bako zonga ka li susute. Bakenda ale sans retour. So ki tembe tibina le za nile. O ya mona za mwa sa regla ka. Aye shenga. Aye suko luka nga na base. Po tribina le za te. Tribina la nile. Mama bizengu avana rana Hollande. Tribunal a nilé. Bozo babiloko na nzoto fele. Angolaise. Otikala malolo moko moulaï. Malolo moko moukie. Moyena tanga nyonso ezate po. Tala. Ya la ba. Okoma satonge libele moko yate. Moutoua libele moko yate. Moyo melisa mwane ezate. Ata lelo boti. Angolaise. Ata lelo boti. Libele moko. E koufi. Sentiment libele moko se koufi yo. A cause ya rando. O manela kitoko leader. Chantal. O moni trésor. Trésor à cause de la sire te na vie. Baloda yuma bara yanke likola ki trop sire. Eza la ba yanke belé. Trésor. Ba simbisa bango mi chopo. Trésor à cause de la sire te na vie. Mouta cause de la sire na vie zalara nzambe. Nzambe ne point final. Trésor. Ki yanke yo sali sara biso bana basi. Tuna ba yanke belé ba koufa. Eh? Onga yanke. Onga mouta makasi le grand pomba. Ba simba ba mi chopo na maboko. Trésor, quand il s'arrête, il va te faire un poto. Où est le poto, trésor? Il va te faire un poto. Il va te faire un poto. Il va te faire un poto. To va te faire la kisa biso ta journal. Obeta muninga lisasi na saki biba na kati ya boîte. Obeta lisasi tika mutendika pe na makolo. Okima kuna mwisi ya zaza. Ozara na insécurité na Paris. Omoro tambola keba keba. Oyebi kende ba landa yo. Ba yanki wana ba lukisaka yo. Trésor bola. Trésor bola. Paris est un beau cabayanke. Trésor, au moins na kati a Paris. Yo a yankete. Na kati a Paris, ba yanke, ba kolo Paris pe ba yebani. Na kati a Paris, et l'or on a linga na Paris. Paris est un yanke mon côté. Paris est un beau cabayanke. Paris est un beau cabata désordre. Paris est un beau cabamètre mon côté. Paris est un beau cabamètre. Eh, n'a pas moi na matete. Trésor, yo moi na matete, n'a pas moi na matete. N'a pas moi na matete, tetia libela. Si vous avez un sala, na avez un sala, vous avez un sala, vous avez un sala, vous avez un sala,
Ngana na Paris boto sa panza selekele. Chantal na beto mabe. Na beto mabe Chantal bano bana ki mama paradis. Oso beta nan. Yo. José na zalaka 0 km na yo ana Paris. Yo trésor yo. Boke na luka tre José nte poane. Yo Chantal obeta José nte bobunda na José nte. Yo Chantal obunda na José nte. Obeta José nte poane. Obamba mninge lo obamba mninga parfait. Yo. Vrai yanke. Omoni biso ba Manuela. Omoni moi si wana angolaise. Tala mounene, moi si wana ya angolaise, tala lo kwa mounene. Azo akole kanga tala lo boko. Omoni mutuna beta, ya angolaise wana na tika isa tonge. Aza tala bra, tala lo boko, tala mabele, tala libumu. Donc wana soko moni yo lobi kisi njowa. Batuna bunda na bango, soko tali siko mama bizengi, wana septième bagarre. Soko Manuela kitoko. Nde na zalara wana na beta kisi njora na biso ya Hollande angole. Na beta 7e bagarre na biso ya Hollande. Donc au moins bat na beta ba poids lourd. Ba chunanga. Na yeb sabino mama bizengi wana ko aza poids lourd. Il faut lia otonda bo bunda. Soko zaka ko oh yebi yaya ako beto. Siko nga na beta mama ba gege. Nga na ndima. Na internet nga na ndima muto beta fi wana ya. Ya babenga ngoni. Fio mama ba bizengi. Na ndima ka ye. Mesko muta suki sa ye. Manuela kitoko. Pona nini, azalaka trop sir na mounene na ye, azalaka trop sir na chiluba na ye, mwe, mamu wetu, wana mususu azalaka sir ne Angola. Toi maza Angole, ba masasi nyoswa yoka na Angola. Hey, papa, masasi ya yoka na Angola ya kanisa koma militaire. Abitengane na za esprit ya militaire ekota nga. Manuela na za ires de merda, non beta Manuela. A comprenate mwana ki chasa, na tika la jame ko yoka makele la masasi. Mena beti mutu a yoka makele la masasi loko la mwana. Ale, catch! Na la kiseka espra edingu mwana matete. Ba simton e tika la rabiso a matete. A tika li satongya li bela, ya pa de tribunal. Siko yo, trésor a bitch, yo bandego na nga, to sa ka analize, Trésor a lobi, to moni Chantal dimanche, na 7h. Chantal yoko sa la life. Eh, trésor à Betty, yo oba, bimisa Sami la ki se longi, bande konanga. Si kon trésor, yo soit disant trésor, yo beta ki Sami. Po an yo boma ki Sami, te pote yoka a trésor a zara criminel. Si kon trésor, yo bundi penana Sami. Sami, oke, moi si na yon ma fi oba. Ma fille chérie, ma fille aza na taille guitare acoustique. Hein, Chantal, moi, le loge pour moi, pas mon nina taille acoustique. Ce que mon nina, ozu mobile, non, pena koutani na mobile à oba. Oba, oazo finga, bino tongo midi, pourquoi? Trésor au koutani na Sami. O koki ko boma Sami te. Trésor au koutani na Sami. Bo beta ni ma kofi na Sami. Mais trésor, il fallo la ksabi se longinote. Si ko bande konanga kanda o trésor aya ki ko finga, bibish potongo. Eza kanda nenge Samia beta ke makofi yo trésor. Samia vimbi sa ke awa. Samia beti trésor bolit. Nga zaki kuna ba metra bazaki. Kuna ba metra matete bazalaki. Ba ope se explication. Abicho nga yana ki wesh. Wesh yara to solo la. E Samia bi obenda nga bo indenge ni bolit. Samia beta o bolit. Beta o kou de tete. Trésor a pasuka ki ndambu awa. Si wo pona nino yaki kolakse longi ya mobali na ote. Pour la nino l'accès et l'ongia mobile na ote, nenge ni mi Chantal, nenge to yebe li yo Chantal. Video yo fungola ki na 7h. Oyo ko loba ki mobile na beti Sami. Pour la nito moni video, te bande konanga. Chantal pena mobile na ye, a o beta Sami. Sami o aza mobile, ya petite sœur na nga, te petite sœur te me mwana na nga, po oba aza mwana, se ma fille. Aza mwana mkie. Yo pena bozi okasyon, ya ko beta mobile ya oba. Oba oya lale la o trésor. To moni ata filmage bo ete. To moni ata image te. Chantal yom to lala ranaba life. Chantal yom to lamuka ranaba life. Mobali no a beti moutou. To moni ata indice ya video te. Bande konanga. So ki trésor a beta ki Sami jour wana. Bande konanga to nga to lala te. Internet nge zale ke ibena. Kende zonga. Bo nga ibo mona image. Ndenge trésor azo beta Sami. Mais Chantal tellement moni que Sami a résisté. Sami a beti mobali na yo. Yango to moni imagité. Ah ya ya. Oyo ko sabiso. Oko sabanani yo. Mobali no soka beta ki Sami. Tonga to mona ba image. Ndenge Sami a beta mi lokola mwana. Chabrel la belle. Sami a beta mi lokola ngulu. To moni ata place o beti Sami te. Chantal lo baka po beta rangati.
ngapo loba ko betanga image obetanga imona na te nazela ka image o Chantal betanga ti lelo Chantal nga la bandiko kima Chantal di Manuela kiminga mbangu Manuela so kima Chantal ta image ya mbangu na ngeza late image ya sami ezate yo betanga ka batu na molimo yo betanga batu ka na ndoto oza muta ba rêve mama oluka ko beta ta soso mukolo ko beta soso filmé ndeni yo ko chamu noko na kamera sans preuve sans image Samia zala ki sa mwa sinaye. Samia zala ki sa oba. Mendenge ni yo zala ki na mobali no. Trésor azo bunda. Ozu ata kamera te Chantal Margot tangate. Me oyebi place ba fungo la life. Tomoni imache ya boni lokutako ba bete li yo mobali. Samia yo finga ka klocha. A beti trésor. Trésor. Omo na mobali a Chantal aza. Aza ki zengi. Aza wesh mwa ki zengi. Wesh mwa buwe. Garçon mwa kata klasa buka klasi kala. Trésor ndeni yoko mutu bo bundi na ye. Tango zo yako finga bibish. Bande konanga. Bolanda video trésor a sali bien. Trésor yo zo yako finga bibish. Me ifalo finga sami o bo bundi na ye. Me trésor zo yako loba malamu wa sami. Na komprena ki mwe loko wanate bande konanga. Nenye nini mutu bo utiko bunda le même jour. Soit disant mutu yo beti trésor. Eleko yako finga sami. Okomi koloba bien Sami, Sami c'est ma petit frère, c'est mon petit frère à moi, Sami kata na oleka, mais trésor, oza zoba zoba oza ki zengi, oza bolole mo bal, moutou bo bundio komo flate ndeni, e bandi ndeni o flate Sami, Sami azo la lana oba, Sami moutou bo chiko bunda na e dimanche, bo bunda ki na soara mimi chikeva, okoyi ko kumi sa Sami na live te o Sami un jour so bozana yete okon lukanga Sami okon lukanga Sami luko wesh o luko na sans nini na minute to sa la crédit bolingo ya crédit na to balité trésor yo kana ide ka obani ko flatter mo balé po atika oba moi sa kele la etolo moté moi sa kele la magoda te désolé désolé okaniso ko kimi si Sami ndongo koma camarade makoloma bata yo trésor makoloma bata lalela moi si yo trésor comme ma camarade à ma koloma bata. Talano zoba zoba trésor. Bo koma ko sangana ma koloma bata yo trésor moi sino bo ka ma koloma bata. Mais omuna trésor oza le roi moi vis mo oza ba jara banoyo ba kwesa on escalé. Ba kwesa on abo mwana. Servo neza un peu a ko ninga oza oza un peu oza liboma ya wili liboma oza na vrai liboma. Comment yo makoloma bato alala mwasi na yo atika mwasi na kaleso to mona ba photo abimana mwasi na yo otika ka mwasa boka ba ex otika mwasi ala ndela Sami mais au moins que yo toi ici kaput nebison na néerlandais to baka ici ça marche pas toi tu es malade va te soigner marquez moi ba français bini mouke mais va te soigner wesh hein comment mobala ko sa ki zengi jololo mobali soki diambele ki mingi ba kwiti musuba yo kolango na ki mukolote Babi loko mousou soko zo melango na kimukolo. E komi sa moutou zoba zoba. Faswa ko rezone. E leko rezone na gauche. Komi rezone na droite. Yo koma ko rezone na droite. Makambo sale ko lekana. Moutou loko la makoloma bata. Mwa si na ko bo ka makoloma bata. Mebo sangana na makoloma bata. Yo trésor zoba bolole. Mwa sa obo ka makoloma bata. Mwa sa obo ka ba ex na ye. Zoba mobali yo trésor. Yo wane lamba malonga. Chantal yo bimisa mobali yone lamba malongati. Yo sara la mobali ye. Et là, t'es le collat, t'es un abacolo, n'ango, yo intimidé Oba, oh yo intimidé Josiane, mobala Josiane, n'a zamundé la gif. Gif, on l'a, t'as mindé le balan, ben là, t'es le nabango. Mobali na yo, là, qui ça, mobali, n'a l'amba, à la démarche. Mobali, n'a zan arche à forme. Mobali, n'a zan ma colo, pene, ma cola, sa pate, t'es un ami boyo. Mobali, n'a zan la arche. Là, qui ça, biso, mobali, n'a, sera là, t'es l'amba, à tamboula. Mobala, zan la démarche, yo, trésor. Mobala, zan la démarche. Mobala lola ta jean lo kwa mta sumbi na bilamba yo. Mobali na o trésor. Ozo la ta jean e tiki ba nye na sima. Na ebite ba diare wanande di funye funye me tika lara na sima. Mobala lola ta jean e kanyi nzoto te. Jean e tiki nzoto. E sali mwa mystique. Mobala zola ta chemise e sali boe. E tika nga na pona nga. Mobali na la ta rani. La ki sa biso la ma mobali na la ta rani. Yo trésor. La ta rani. La ki sa biso kosti mobala la ti a telemi. Tu as la posa ta mona démarche mo bal lamba mute lamba ye banara muta propreta ye banara yo mo bal la propreta ko sa le ka yo fianza la fia salité le chèque hein yango mona na linga ko kota ba rando ba fia ki chasse te pona bato bazara en Afrique bazara so ba fingi bato poto na linga moto ane bomana parce que ba jara basi le wala Chantal
Toko taka gera na bana kin. Chantal, talaga muntu ane longa Pandora. Chantal ibole longa Pandora. Siko soki to koti ka rando na bato kin. Bo mona ka babilonga ba Pandora muntu ko ya na internet e defendre ba sa poto ba Chantal. Sony, yo, bas ba fia ki chasa ba sekara biso. Le loso bana kin ba koma ko manke bana poto ba respect. Et ça pour na bilonga ba Pandora. Et ça pour na bilonga ba Chantal ibole na ba trésor a bicho. Et pourtant na poto ya le belle femme. Otali moi so se nzambe binzambe merci elle belle femme. Biso basa ba congolais to rakitoko mais l'internet c'est na batu moko bo défendre basi a poto mais désolé yo Chantal yo au moni ressemblance na yo yo so za ina kishasa ben ba tin de leur ressemblance ba tin de leur photo identité Karine Pandora Chantal so ko ye barate yo kan so za rabelle so ko tali Pandora il faut tali Pandora trop so ko tali Pandora dit que ça c'est ma nièce ça c'est mon ndeko de moi. Yo, tala muntu ayele longa taba masita bolonga ba Pandora. Ba descenda ba Pandora. Yo, hein? Trésor a bicho, ba descenda ba mubenga, Patrick mubenga. Yo, mobali na ko oro. Donc omona ba ressemblance mobali no, c'est le dotine de la trésor identité. Aoza bimise longa Patrick mubenga, mobali ya mobali a moa tika Pandora na defo. Yo. Alo vandi, oya ko finga, chato finga baninga na sono za kitoko te Chantal. Ko banana makolo na yo tango baluki masoko bimino kwa mikate obimino kwa pati ya farine soko ba beta ngomba tabwe pa ba finyongo na kata ndo yo na tayi kitoko yo ba tele misika apeti na nga mwana na nga mafi mwana wa muke oba o nga kaka oba mafi oba bazi oba ba tele mi Chantal yo leke na tayi Chantal yo zo finga nzota muninga ofingi mwana batu makwanza Chantal tombola libumu na yo yo libumu mbinzo. Chantal, tene misa li boumou, longo la pende lamba. Tombo la kanga, po ozem poli. Toti ka abanzo, to kota mayo de be. Lata soutien, ya piscine, denge Josiane na lata. La ki sabiso li boumou, nonga la mona li boumou, non Chantal. Li boumou banduta. Li boumou Chantal, yalo kwa ba mi chopi e poli mboule. Mwenye ba mi chopi so imboule beti. Mi chopi ba kanga mesika monko. Siko ba buwake di ba mi chopi wana mungwa na vinaigre. Ne ma micho ba kufa rasko ba kanga mesika moko yo jara li bumune sa bongo li buma Chantal na mwasa Hollande boza ba jara li bumwa ba li bumwe pola yo ofinga baninga na soni muninga lekyo désolé ma fille oba lekyo mwana na zangisa bino kimya tala mwana mke lokola oba afia randote mwana ngana memi na internet abimisi mobali na yo mobali na komi wesha komi mboka che ya mboka trésor ya mboka. Mwana se me longi ma be. Il fait tout mon longi noti. Yo trésor. Tant on zo intimide batou vrai non ko. Ana ki sara visage. Obo ma visage po ane. Ta la zolo mounene ta. Zolo ton da graisse. Mobala. Ta la ka mobala mouyibi. Mobala kabarate a tokara na zolo. Ba graisse o mobala no azana wona zolo. Il faut fina ka ba graisse. Ta la zolo. Zolo si kwe ton da batache. Oba. Oba mobalo kena ola alena trésor opeli saka mwinda to saka na butu oba yo poli ko yo kate mafina bendo na litoy mobalo ala trésor olalaka na ye na mwinda to na molili hein po mobali non zolo lokola ngunza tala zolo muneno kwa Marc Tab hein bariachi musu yo po comme le roi ariachi oba tala zolo lokwa Marc Tab trésor a bicho ton romo na gele zolo lokwa Marc Tab suko etonda makwanza libanzi yaya mibala libanzi bazaka babogare. Soki li banjeza soin. Omoni soki li banjeza soin. Soko ya yo mobali Chantal. Mwana li banjeza mobali nende tonda ba makwanza te. Li banjeza mobali le tonda nduta. Mbali bosona mwana mwana mobali ana li banjina nduta. Ngambala li bosona mwana mobali ana nduta na li banji. Nataka choke na mwana mwana pa trésor. Mobali ana nduta na li banji. Mobali ana makwanza di kola li banji. Yo. Yo trésor ngo komiso trésor wesh. Amerike. Yo. Yo. Mobala zanga chemise, mobala zanga lamba, mobala salte vilain type. Atene lokwa malonga ta ibi atako. Donc na aksa mabe, na ilongi mabe. Na nzote kata mobali. Mibali bazaka kwa bataya ba falo satike mobali mwa maneke mwa tai. Mobala ata. Alo wa mbanza kamundele. Ana place malonga te lisoko lisoko de ta. Lisoko lokwa ya mbwa. Hmm? Ayo yo vandi pa paradis. Papa, obiso mobali na zara bogara, en tout cas te rato mila maite, hein. Chantal désolé hein. Siko moi si le roi la Pandora et longa e mo o décourager nga rando yo Chantal bola yo o ya ko sala ki chego décourager nga so na talika e longino le roi la Pandora e lembisa nga mba mo bi mandela putain hein
comment vous avez un genre de quoi, Pandora, ba Chantal, Pandora, vous avez un bando, Chantal, vous avez bien été. Désolé, vous avez un manque de respect. Moi, si vous avez un soir, vous avez un Pandora. Ba Chantal, ba Pandora, au moins, bilongi moko mystique. Donc, bon, le roi bat, vous avez un planète haute. Bon, le roi bat, vous avez un maï, vous avez un cabinet, vous avez un mokili. Vous avez un congolais, vous avez un roi Chantal. Na soirée bokenda ya mimi chikeva tala bilonga basa kitoko na soirée Chantal elongeza ki bien te elonga miyibi elonga miyibi kabwe mosi mo mazaka kabwe ta kabwe kabaka ba mwasi na kabaka ba mobali bakutani basase miyibi mwasa zo ya kokumisa ngana yibaka oyo kumisa ona kamera yo moni ko yibe zoner yo moni ko yibe zoner apo yo kanga bat bandoki o bashiboze Chantal a quand même bando qui va baby c'est la moana. Oh ba bibish ba côté li grévisse ndako nganga. Oyo kanga moana ba tu bibish ndoki, o a baby c'est li moana. Mais Chantal grévisse ka zo lobaté. Oyebi tan yo ke na oyiba bendié. Bendié oyo ke na oyiba. Ba chinois oyo ke na oyiba. Ba magasin ba fongoli sa yango lokoka. Ba to yo ke na oyiba ibe tadam na bango. Ba africain oyo ke na oyiba mbisi na ngolo ke na oyiba. Na tomato ke na wako iba. Place oyo ke na wako iba. Ibe ta dama batu wa magasin wana. Ibe ta dama na bango. Yoko kanga batu ndoki. Kangi bibishi ndoki. Oba nima bebi silanga mwana. Bibishi ndoki. Bibisha boti bana kitoko. Mbanda boti bana kitoko. Eh? Trezor bana kitoko ya boti na visa. Boti na bibishi. Soki trezor azo korobaksa bana na yote. Paske kimo yibi noe kanga o mabota. Eza rien avoir na bibishi. Oka nga baninga bandoki poani. Bibishi wako bote. Neti bibishi ako telonda kwa nganga. Akoti nda kwa nganga bebi selio bana me ye mokana bana kitoko jani ya ya désolé il faut simer olobara ke mwana na kwa ya malade ndeke po chimene mtu azara ndoki lelo longwe chimene azara ndoki lele komi susu e komi bibish désolé ya ya désolé ya ya tiko kanga bat bandoki ndoki a vino za yo moko tika moyibi tango yiba na galerie Lafayette place oke na yiba na galerie Lafayette ezara meza papa lokoka ndako yo yiba na galerie Lafayette ezara ndaka ba papa lokoka Bato yo yiba ko yebi eta dam na bango bato bat bazo ambongo na bango na passe tango ke na ko yiba yo kasi ba sese ba je kasi grevi sa kol na blora moyibi tomso na moyibi linge ta moyibi poudre moyibi lipa moyibi nyosa moyibi milika moyibi kasi biloko nyosa moyibi e kota na libumwa mwana na yo e melai maloba te e memai maloba na sepeli ndengo confirmé po di boso ba no wanga na ngo manela manela finga mwana nga mwana nga za zo bata loba kasiko yo moko na sepeli ndengo confirmé po ngata na yaka guerre na loba makamba lokutate na loba ka makamba solo na kumi si nzambe po o confirmé makamba na lobaka mais likola makamba na loba ko lobi nini bibishi mtabebi sila obana te bibishi te ya yokosi malada ndeke mwana kanga ma malada ndeke siko bo sali ekiri na wana mususu magali magali lobi magali nga manela kitoko Na kebo kote la magali nda kwa nganga. Magali, mtu wa mkuse lokola, yopo bando bimelanga na butu. Na kebo kote la mtu waza 1m10. Elo kwa mkuse boye. Siko ngana kebo kote londa kwa nganga magali. Mene, pwana bando lota kaba piki me. Epa na yo magali. Eza usali loko sali percha pamba. Mtu wa kebo kote la magali lo mama nda kwa nganga magali. Ozana taya biente, wana plaso ngana kwa hiku anviyete magali banato banao sala no rando. Nona ipiso ke, mwa si le pli vilaine femme loko ape magali azate. Yo siko yo, le pli vilaine ya mkuse siko ya bapiki me. Magali, nako ozana plasa kwa anviyote, wana ona kingo mabe, tala kingo waposo, ozana maladi. Bozana malade interne, bozana malade moko boye, oyo ke, nazane loko ako zwa tata nganga ko bengana nga, magali, nganga ko bengana nga, tango yaka na foto, nabi papa, na ana poso baby sila nga ya magali, nganga tango tala foto nabi madame, me cette femme la ezade ya kopola, kingo ezana problem, mato ezana problem, minu ezana problem, lolemu ezana problem, unoko lolemu, libana soki mbebo ezana problem, makiki deje lala loko la mbu azade desi na chef na ye, ozade ya na problem, soko kena kingo problem, mabele deja kune se kwe ya chaussette problem, tala saki ya libumu, yo libumu soba iba kata yo, oro tsenga na mituel wana, Ego luka mbongo ebele fo baksa likolo. Paske li bumwana saka li bumwana ngo problem. Siko tayi wana ba mole. Makolo na ba mole sangana. Yaya eye balati wapi mpende. Wapi mole wapi bakwanga. So iba kuis. Ezo ye banate. Misape makole kota. Siko epa nganga na okeo baby se loro nipano mangali.
na okote londa kwa nganga magali pona baby sa misapi nganga bimisa ba misapi ekota maboko ekota piki me ser moko bo mabele bako misa mabele mata po epano deso sana ba defo o muta ko baby sa mwinga bitena koti ndaka nganga nganga kwesela ngaye mabele nganga kwesela ngaye kingo azwa cancer a kingo kingo banda ko kwe ya ye siko yo deso za maladi no deja ya yo moko botama na ba mbasu no ye moko donc obotama de yana ba defo magali tai na oza défaut ese handicap obanda botami yo soko kufi magali ba osombelo sarke ya mikolo to za na dépense ba osombelo voila bana mikie ba osombelo voila bana 12 ans yo magali lo mama mukolo kufa ba la tsara biso voile yo ba osombelo voila bana 12 ans sarke ya bana 12 ans ba grand ya bana 12 ans ba papier ba kotoka ba koto ba teka na action soki ya 95 centimes soko magali lo mama eloko nini ngala ko kote londa kwa nganga yaya vina we se beba bana na mibalo bota ba koma na bango ba criminel ba senga rambongo na babalabala ba bota mana poto ba tanga classe te ba sisa ba diplome te soko yebisanga na ko bebisa nani tupaki na bebisa nani po yo mokona no bota bana na boloko na ko bebisa nani magali na kokote lo kisi na nini po yomo vanda na studio na kokota tanga musu kisi eh nzambe na ngai tatanganga magali somba ndaku na poto sala tu banke récupérer ndaku siko epa na yo vanda na studio na kokota nganga po babenga no na studio po ko vanda wapi po eloka suka bora suka za studio eh mtu apasi mama mukolo zo vanda na studio siko ngala kota ndaku nganga po nganga benga no na studio ko no vanda wapi na kote lo kisi na nini magali. Wane lo kote o muta koko ta kisi ya ya. Telaka muta lo ta kalubute na 55 ans. Na mutu wa magala yebi kalubute. Le sel grifo magala yebi na vine lubute. Magala yebi grifo musuta yebi lubute mbokatye. Ah yebi grifo mususute. Na via magali. Congelatero ka magala yebi. Ameriken. Yo, ozana frigo ameriken. Yo, ozana frigo ameriken. Siko na yebi sa nganga nini. A baby sa frigo américain olalo lamuka frigo américain sala raté tona yebisa nganga magali so kazo tambola na lubute lubute talo beba ya lubute na yebite na yebisa nganga baby sa nini hein oya cher na vina yo magali lo mama onganga onganga siko na kota ki suna nganga na mama wana za na Hollande na kota la mama Hollande wana oyo lobi magali na kote liye kisi nda kwa nganga. Siko mama wana deja bota 5 bizengi na ye. Na kuta ye deja na baba charge na ye bizengi 5. Siko tango na okota nda kwa nganga. Pona ye bisa nganga desaktive ba kisengi ba koma batu normal. Desaktive ba autiste ba koma normal. Don ngana oke bongisa ba vina bino. Po nganga deyasi na okuta nganga kuta deyasi ba tengama. Nzete se tengama, bana tu ba tengama, mama ye moko tengama, soko tali mama zana ba symptôme ba autiste 30. Moi mutu aboti mwana kizenga zo lekisa kizengi ni na television. Azoloba na mwana ya 28 ans. Bande ko na ngabota la batuto sala na bango rando, et amona tikeli Josiane ba charge. Mama na zara na Hollande. Alekisi mwana ne autisme soki ya kizengi ya 28 ans. Azoye bisaye loba mama. Di mama. Moi c'est qui? Donc moi na 28 ans ba retourner moi c'est qui? Ça c'est qui? C'est quoi ça? Ça c'est quoi? Boye bisanga nanu. Bota la batuto sala na bango rando air moko na zaka choqué na bité José nzo ba charge. Moi na 28 ans ba retourner soki o ezani. Est-ce que moi na 28 ans azana age ya retourner soki o ezani? To moi na 28 ans azana age ya beta magoda. Il faut la sabiso ke moi nanga 28 ans moi si na yeyo vraiment moi nanga 28 ans moi si na yeyo bientôt nazo zo ba koko yo yo la sabiso moi nanga 28 ans tourner kopo est-ce que moi na 28 ans azana niveau kopo na sani to tourner ke soki moi c'est qui ça c'est quoi ça c'est nini ça c'est le whisky moi na ba na expliquer la biso ba whisky c'est quoi ça mais aza zoba moi na 23 ans 26 ans il faut yo la sabiso moi si na ye moi na ve de anga moi na nga mobali Stéphane soka kokisi ka 15 ans il faut buka mama kongola nyoso faut bo serre bana soki moi na noza kale so pete Stéphane na 15 ans faut buka moi na muluba luketu faut sala na sa de Stéphane wa mobali na sala moi na nga luketu na 15 ans mama kongola soko za o moi na noza ka boyo le sale le roi Chantal Bola Stéphane buka Stéphane soka elinga koko na 15 ans na ondima. Po elak sa ke mwana nga zana po pikiliki wa yo. Asa mobali ya solo. Aso sale la lukietu. Eze sengo. Siko mwana 25 ans.
ayebe lenga obuka te ayebe lenga magoda te ayebe lenga lingina buaka te papa lina buaka lina buaka na buaka buaka mama na buaka papa usela mwana ayebe lenga magoda te siko muto bwana okote londa kwa nganga mwana ayebe lenga magoda te magoda oyo mama tongo midipo kwa moi je suis femme mariée ya modese ya modé mobana ya modé nga je suis femme mariée yo mama zo lia magoda tongo midipo kwa mebikela moyo boti o nga manela na omema bwana nda kwa nganga bayiba te lenga magoda te mama zo bwaka tongo midipo kwa bana babwaka rate mama lo baba mela ba radio Chantal mela radio mama ba gege amela radio bazo ba maloba bana na bango nyonso balatisi na nzoto ba mela bana maloba bana baloba ate ba mama bazo loba lokwa ba chakuli bondance soko bato bongo nga na ko bebi sa mbanda ko se beba mobali mobali ya bisumba mwasa gizengi mobali bisumba bana bizengi soko na koya ko bebi sa na oyo bebi sa papa yo magali kisa ngona koti na bebi sa nani poso na ina bebi sa nda kwa mama ba gege na okuta de anganga otala mobali deja beba moi ça lekana bana lekana oya lekana soso mboka lekana na bebi sa nani Josel Mondele na bebi sa nani Landula Fabienne Machu na ngasi moi ça na bebi sa nani Asha na ngai na kata Bruxelles na bebi sa nani to bebi sa nani o Rebecca siko yo moko na yo Chantal nga neti nga manela na ndaku na binu na bebi sa nani po ndaku na yo nanu banda to bana rando to osala rando zo sala ezo rebande la kaka to zo risete rando zo zonga kaka ndaku esila kate yo yo leka kaka batu na yeba te bande ko na nga Chantal leka batu na moi o leka batu na butu o leka batu kana munoko mabe la kisa biso tele realite bando kangama na cuisine bola ksa banda kuna binu te binu ba star yo Chantal bola il lettre en alphabet l'accès biso bi koko place yo vandi ozowe la kofinga nda kwa Josiane mais nda kuno to mona te l'accès biso nda ku salon na yo l'accès douche na yo l'accès toilette na yo l'accès chambre oh cha cheval bande kolanga mama mukolo bwe na chambre ne ana cheval mo ezala ma papou place grévis a mataka po grévis nda simba rando ti makambo nyonso ezo pela grévis na otete la Grévis na otete la basimba rando bando ki a rando za Grévis na otete la so boye barate Grévis na buto za ministre Grévis za ministre o agira ka rando na internet le quoi Grévis za te muto simi pena département ya internet makambutu ele ka na communauté o bakabakaba batu ba Isaac bazo lia batu Grévis ba makamu nyoso mabele ka na Congo Grévis muta gerati na rando yango zo mona mwana mutu ya ka munene nzote zo konda mutu e komika mnene po ali ba charge a rando mwana zo meme kulu so rando tala mutu brick mwana zaka na so zo tambola lokwa simbolite lokwa ba dingu tala mwana tambola kabo mutu le ki kilo ba charge a rando na butu yo mwana o gere rando mwana na kindoki mwana na lobarate o tete la beta nga bimanuela nga na Grévis mutu munene très intelligent Grévis za très intelligent ba butu Grévis mta pesa ba plan après au tété la sikoyo tellement na moi Grévis akora ko lobaté yango bomona ka au tété la sikoyo na moi so basali réunion na butu Grévis oyana na moi ayena awe moi boyo kalika mlanga lobé Grévis na au tété la po bakena po mama na emoka lobango bilima bakota na toilette à Chantal Grévis au tété la ba dusoli na toilette ba komi na loja basali ba plan na bango ndenge rando internet ko leka Grévis nda pesa ba idéologie zo pesa po otetela na butu ya yo karakaka po ya mema ngo na mokili Grévis a biso tetela ezala bo internet ko ninga na rando mnene zo ya mo internet zo bouger ya boy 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 siko tellement na moi Grévis a ibo lobate otetela siko na moi tanga ko ya ayeko komela biso na stati rando munene zo ya bientôt bat bazo bomana bientôt internet zo ningana bientôt bo mona mbutu mbutu o tete la yaka na mona moyi mais ala ka bien planifié na butu o Grévis pendant na ebisio notaire munene na butu a planifié a plan bien bien papier bien bureau so tellement na moyi Grévis kindo kina butu lo bara mingi na moyi bozaka na malobate donc yango bo mona so ko tete la lobika ke rando zo ya rando po fo ya pour rando pona au tété na Grévis ba kota ki musika na loja ba koti sou na village moko na loja nde bo mona partout ningani na kishasa ba bazo swana kuna ba bazo swana mbutu mbutu kuna mabale songi donc o mona ke mbutu mbutu koti na internet a cause a Grévis Grévis ndoki
Moi, na ndengi, moi, na koli na pota ke nara maternelle. Moi, na ke nara crèche. Aoye ba golo ba, te soukara na papa, mama, Chantal, Trésor. Moi, na zo prononcer bien, te moi, na za baba, Trésor. Et loko esalo pasi, hein. O komi na haine, o ota la ba na nyos ba botama na moma grévis ba olo ba. Grévis a olo ba te. Il faut que na moi, na na bostra. Pasteur a bostra prile moi, na bino, parce que moi, na kindo kele ki makasi. Kindo ka grevis ele ki makasi papa double sim moi na kuna muta misala mabe mama kuna lesbienne moi c'est Josiane ndako etoni ba esprit nyonso ndako a Chantal ezan animation ba démon nyonso van ndako a Chantal mobali double sim moi si kuna se ba lesbienne ben ngo double sim soki double sim mama moi si hein mon tantine soki mon frère soki Trésor tantine mon frère soki mon sœur hein ndako zo ezan animé na milimo ebele c'est normal mon en lobaté. C'est normal mon enlobaté. Ba esprit o ya Sodome et Gomorrhe ba na ndako Chantal. Mon limo ma be o nzamba boya ki pédé. Ki pédé vani na ndako na mo bala za pédé. Mo bala za pédé moi ça za lesbienne ba biloko nzamba bo ma mokilisko. Et vani na ndako Chantal. Tant c'est normal mon enlobaté ma kamozo avancer te Chantal. O le chèque ba fi. Yo le lato fingi biso ba ndal le loti lobby. O boti bano bandona bana. Au moins, on a pété, au moins, on a normal, aux anneaux sans pitié, bah vacances, bah n'a pas colère, t'as chanté la voyage, on s'est consolé. Eh, la star, hein? Star a beaucoup la banate. Yo! Voilà, bah star y a l'élo, tout bah star a mboka, tout bah star a n'engeni. Star a beaucoup la moine, irresponsable. Moi, la bien c'était. Moi, ça qui toque le roi bien, c'est moi la bien c'était toujours la banane. Toujours la banane. Ba Kim Kardashian mona ba ona banate yo ko expliquer biso ke yo star za na banate yo star star de mbandaka yo star mbandaka ke no zonan soin ya bana no le chèque ba fi internet yaya Chantal o ko finga ba tu le loti lobby mais o kangisa libota te wana misala mabe mama kangisa bana mama zala na bana mama ebelenga bana 9 mois yaya 9 mois. Oh, mais ma c'est mon félé. Mouta mémé la diable, zemi 9 mois. T'as les lingas 9 mois. Mama, zemi, zema 9 mois, mama. Bana bazala abandonné. Abandonna bana tina mkola lelo yo. O zarana kimete na vie. O comme esclave internet. Internet est comme consolation na yo, yaya. Biso to zora consolation pa yesu. Biso to zora consolation pa bana. Au moins tel longue comme une kitoko na comme na kimia beauté pour la nini na zana kimia na na bana na zoso kipe na bana nanga bana ba pesa la mutu joie bana ba pesa la batu sengwa vie kota la couple na kota loka ndengo zana couple et la sa koza ne sengote wane sengote ba ninga ba yokaka oyokaka ta ni elenga bana tina mbongo na finance oka kilenga bana te yaya okoza na mobali mais soko zangi bana ya souci amiko na mikolo. Mobala ko remplacer place à banate. Mon sentiment et love na mobala za keke temps. Mais bana bazali bela l'éternel ti okota mabele. Le loso ko kufi ba oyeba identité non na bana na yo. Bana tozo bota yaya, bana wana o solo susite. Bana na ndenge balale lo yebite. So iba tchara bango mo ba tushara bana oyebite. Oyebi ndenge mo na lalite, oyebi ndenge mo na lamukite. Bana baza épargné, bana baza partout par ci par là. Ça te dérange pas? Ou à diable, plus que diable, quand on m'y a diable rouge. Mawana o Chantal, une femme malheureuse comme toi. Soko yé, ba souci à banana yo. Oya rako si lisango na nzoto à baninga. Yango moninga na le kakayo na mayele, na le kakabino na mayele. Soke sengeli na momana pesa banana nga affection bolingo. Na kende vacances avec mes enfants. Na abandonné internet. Succès internet yeko leka. Délire internet yeko leka. Bana ba otika la. Mi bali combien yo boti na bango Chantal ba leka. Mais bana ba tika la ka. Moi sa zo bandone. Une femme stupide. Moi sa zoba. Asundola bana pona magoda. Magoda ko zo ango gratuit. Moi sa kene la ramagoda te. Moi sa kene la ramobali te. Mais bana ba leki na mobali na prix. Bana ba leki na mobali na valeur. Bana ba za venir à lobby. Ba konsola ka biso après nzambe. Bana na lobby to futa. Yo, ebi na 5 biso to boti, bana yo boti, ebi lobby ya bana na yo. O ebi lobby ya bana na yo. Ata tozo sala ba delire ma boma, to bosa na rabazite, ma bosa na rabazite, tala mutu abandona base. Soko moni mutu abandona bana, ne yo koza na mawa mutu. C'est normal yo ko binisa ka en, na baninga, c'est normal.
na comprendre ka obinisela ka biso en parce que loko tozana ngo ya mutuya oyo tika la kozana ngo tozangi bana oyango moni nzamba pesi etumbu grevis a lobate pona otalisa yo bana wana balelaka bana wana balelaka bana na balelaka mbaza na mama te bana bakoma bana bitike bana na yo na bana batu babano bakufela ba mama ba ndenge moko bana na ba kontrate ke bazaka na mama koma mama uzana nzoto makasi botala bandoki nde bazalaka ndoki zoya makasi tala ndengo bimisela biso makasi na internet yo ki yanke ki chege me makasi wana ko ka ko bimisa tozwa bana no pwani tellement uzana misala mabe et toi la bana na omoko koka ngote ndenge ni yo bimisela biso makasi énergie yo manuela aboya balinga yo soko yeli dobia tata doba soko yinga na koya me bimisa pe énergie wana na bana noko mukolo ko bimisa énergie wana na bana na ndinyo ke za femme forte wa moi ça makasi Chantal ozara femme les plus faibles femme les plus faibles na rando se Chantal Ibola ndeni mamo loba makasi ndeni mamo sara ba rando o laksa oza Samso mais soye komi kotwa bana no bimisa ki Samso te mama foza wana pona bana ne mama protégera bana na ye ba irresponsable nem ba landara yo ba zoba lokwa yo ndem ba landara yo ba sekaka yo po bato batala kayo ba zarana bana na bango na ndako muta linga ko na katsa bato batala kwa zate muto alinga kwa ebso Chantal fozong sabana na ndaku Chantal foko okang sabana no na ndaku yo zo zelo récupérer bana na 18 ans batu mususu ba boko elio bana ba mbanda ba boko elio bana apo yo fungoli munoko Chantal yango na seka kwa le sheki ozanga ko yeba talanga na vacances nazana bana na nga nyoso na tambola na mabata na nga nazo tambola na mabata na nga mata kita ata soki likambo lingo yelanga menzambe soka tali habite Manuelo, cette femme là elle est forte marqué par défaut mais marqué par faiblesse mais asalaka na na bana na ye Chantal nga sona na mbongo na kabula na bana nga Chantal na zalaka na bana nga ibine bana bala mu caractère et na ba jour mususu peno moni mwa no mwa sala muki aza triste mama bonga ka consoler bana mama mutazala première mère amia bana soko moni loko mo sa ni va papa mwana ya eh ma fille ça va pourquoi vandi triste boye pourquoi za loboko na litama longwa loboko litama yaya eh nga mama no naza oyebete ta santé ya bana te yaya ça me fait mal hein ozala mobala encourager ote ozala mobala zo peso makasi to ke no récupérer bana wana mwana moko Britini bande ko nga Britini wana banda ke nana age Grevis ti lelo Chantal mona mwana wana te otumisa mwana ngote eh mobala oboko elo mwana bana babonga na papa te bana babonga na mama mama nde mutasangisa ka bana mama mutasangisa ka libote ya devoir a papa te trésor soka abandonné bana mobala ozana ya abandonna bana pa bibish po za irresponsable mais bibish marge mobali na yo apesa ka bibish elo kote pona bana omona ka bibish bana bibish ne balaka kitoko Nike ne Nike Adidas ne Adidas Gucci ne Gucci, mais le boko moko, ala ti sara bana. Est-ce qu'on a moko tu manuela ko lobate? Mama bana le boko moko, mais bana bonne santé, bana kito ko nzamba pesinga. Yo, oyo kata soni, to mona mwesa normal. Yo, ndoki, saton, yo, mkomso ola lo lamuki okufi. O lamuki te na sapongi Chantal. A cause bana na yo, bana ba lelaka. Ma mère, bana ba zotalo na internet. Mama swana na kaka. Mama swana rakaka, mama zalaka na ba problem na batu, mama bikota kota ba via batu, me mukolo nino kozwa ukota likamwa vina yo, yo Chantal yo, tala munoko mabe, tala munoko, de jour au jour, oko maka vilain, tala ka mutu lwa Pandora leto na kitoko, kalo leka mwa Pandora na bote, mena lelo Chantal la video no na tala ki marke ba sili, sili mwore talami, sili mwore za, sili mwore za te, me Pandora leto na kitoko, tala ka Pandora komi bebe, na préféré Pandora que yo. Tala ka Pandora ndenga zé, mais Pandora leke soko na kitoko na kilelo po ani moté mama bé. O moni ma bé osala ka bana. O moni tang yo lala ka maya miswa bana wana. Ndenge bana na bazanga kimia ba mona ka mama té. Mukoleza souci a bana ko boma yo. To lala to lamuté Chantal akufa. Oh Chantal akufa bana. Bana. Mama negijara bana te nito kia mwasi salita mwasi salfi. Oye betate mwana zo regle. Mwana soka zo regle. E bonga mama ebisa ma fi o regle. Eh makile za raboye. Se normal. Nengo komo o regle. Eh oko mwana zemi bako ko sente yo. Siko yo bana nana pese lo bana konsey.
yo bana ba mona règle ozalate bana ti ba komo mona règle ozate bana ti ba zo découvrir makambo mokili mama zate mama ka koloba chakuli bonda si yo le chek o mwana makambo ale ka kona vie yo yo tout la biso to mobali no tout la biso to mobala salito sana chege irresponsable mobala sala raté mobala gagnera salaire à 400 euros mobala zolia mbongo sala raté ba chômeur avant ni wana benga ngo se pays suki ni wana alera 400 euros trésor alera 400 euros moi sozo bosser pour les sa mobali yo o flatter bolingo moi si soko yo fini internet o sengi ba chou o sengi bana bana li felo moi di euro ba sombe di bino ba kitchi mona ngo sa vie yo moni ngo sa vie c'est pas vie. Internet se koleka ba mbonga ba chide koleka. Osa la mobali moi sa zo bosser. Talaka ndeko komo koma vilel musala trop de caillou. Oso beta caillou pour les sa mobali. O beta caillou. Po mobala la azane lamba. O beta caillou pour so me mbali linet. O beta caillou pour les sa mobali. Bande kona nga. Bomoni ngolo Bomoni ngolo na beta papa bino ngolo Na beta ngolo trésor. Trésor allié. Est-ce que bana no balié? Yo zolambe la biso bangolo. Chantal Bola yo. Yo zolambe angolo a trésor. Est-ce que banana au place ba vandi ba oboko la bango ba lié? Hein? Banana ba lié. Moi ça yé ba tate ke soy banana ba rolia nini lelo. Soki ba lia ki nini lelo. Soki ba rolia nini lobby. Soki banana ba zo manitrete ba oye beta banate. Yo yaga to la mingolo. Na olambe la papa mwa mungu eh. Toke na ki mwa boati na papa mwa mungu andoki. Yango na vina yo eh. Tika na yebiso yo na vino bando soufri boy o simba mbongo bando kendoka ele kakala mpepe nyoso bando sana vie bando simba te muta lokal yo ezaka bana na yo makila nezo ganga quelque part o tikela baninga charge oza na nzoto makasi oza swa diza mwana mukie yo swa dizo za mwana mukie me baninga basi baboko lo bana irresponsable moi sina mobali irresponsable ya mama zoba ya mama batoza na bango na ba groupe na ba faux compte na ba vrai compte ba pa na yo muta sunga zate olambi boy yo kata sonite le musu bana no ba chela bango ko ba omela maya lobo bana ba omela maya lobo sika ba vandi mama ka ngolo na sali trésor ngolo mama lenga ka mobali yaya mobala okufa mobala oleka yo tout a tolo na libala yo o tout a tolo na ki fiancé pour za libala te fiancé za libala te o tout a tolo moi ça qui toko lo la bibiche ye trésor a bicho andimara ke bibiche o kimai andimara ke bibiche o boya yo tout a tolo na libala chante tout a tolo mobali ba tout a tolo te mbala kongola ba tout a tolo te surtout mobali a liboma mobali o mutu esala ba tout a libala tolo te ba tout a tolo te o tout a tolo makasi yaya oye bilobi. Oye bilobi mobalo ka ya pedo. Wa sutike la rabasi. Ya yakana modelo nengo komi na snap. Obi miselongi lwa muta ucho teka mafuta mbila. Siko nengo komi bongo, nengo komi liba jaru wana. Yaya, tope bino 5 ans. Ba oba vanda na mabala 20 a 30 bakabwana. 10 ans na mabala bakabwana. Yoto te libala tolo. Na mobala shege ya fazer mutu esala rate. Yaya, olemba. Wade ana 45 a Chantal. Encore sous 5 ans, ok, 50 ans. Ozana makasi, ozana ngolelo. Yo, ozana makasi, ozana ngolelo. Lobo ozana makasi, wana te, okole sa mobali te olemba. Oza fatigue. Biso basi toko la rapide. Okoma fatigue. Lelo zo boko la mobali. Est-ce que lobo ko boko la? Tango ko lemba, yebi ba jigolo. Yebi mi bala ba jigolo. Mi bala ba jigolo, kontre zalaka. Tango zo boko le bolingwe za. Me soko zo kora ko boko la sou jigolo te bolingwe kitaka. Parce que y a l'ingyo pour zolé sa ye. Y a l'ingyo pour zola ti sa ye. Tellement y ba trop na vie. Comme anata mongo le mamo ibi. Et zana aji moussou so lingate ba kanga yo. Et zana aji moussou so risque bolo kote pour na mobali. Tango koma ko boya. Ko yibe la mobali. Place mobala ko tchao ya la ba. Ya ya. Tout est la mobali tolo. Bana. Bana d'abord. Les enfants d'abord. Les enfants d'abord yo. On va demander là pour répondre, on a répondre yo yo. Trésor à bitch pour la peso kana, na peso mbano na kana. Na peso na ligne nationale, trésor à bitch muta banga kwa zate. Ki yanki osalara, il fallo bo masami. Comme bo mi samite, trésor à bitch, na yimsa na douceur, na mina na koka. Na yimsa na douceur. Na mina lo koka. Trésor, ibola mama na. Bola mama na ona papa no atonda ni na masoko tata no tala libumu et tonda ni bola mama na o
trésor à bitch libola maman no Chantal libola libola maman no akufa la mik akufa ben ma maman no mikwa ya maman no na simtia na bankuso a maman na yo yo manela kitoka ko bango manela banga nga ngana ko banga yo yo ya maman na yo o ya kufa wana kufa na sida ya maman na yo tata no lo koka clochard be ma tata no o balaksa biso ya clochard o masta na ya versa fima tata no ya clochard e bembe na ye zoba moi si les chèques qui zengi qui n'ont récupéré bana ya to sa ma rando bana bi misela na bana no to bambana no bana tala ka mwana o ka son te mwana ke ko ya na mundibu mwana poto margo ya na zemi ya ornelé uta ki chasse tala muta bana bota na ki chasse yo mwana yo za mwa mke yo Chantal Ibola yo ke no tuna ma tete lexa micro manela tika mobile na ki chasse te me yo bana ko bota bien na ki chasse mbiaka muto akala a saint testa yo muto akala na tango a Jésus muta bana obota na kishasa kalambai tanga yo sali soki 21 na poto dia na kino banada ko boto kufela 3 bana na kishasa oya na zemia ornela otika wa mibali muta tika ba ex na Congo yo yo mwa mukyo ma mukolo Chantal tala bilongi nenge bimi ezo funda ba ridi yo manela ki to so avani ki me Josa na zo se charger no ki toko Josa na zo se charger no ki toko na vani pena na otala partout ba obunda kitoko na Amérique kuna ba obunda kuna na Hollande na ba guerre eza partout Rissi kuna zo bunda donc partout muna muto obunda Joseph kuna zo taquer France na France e bunda soko na oyo sala nini o tete la kuna zu kuna ex kuna zo taquer bozo bunda bino na bino na vandi na otala na bité nga souci na ngeza eka Joseph attaquer aniata niata aniata po yo ba ko répondre Joseph Joseph na niata Jésus n'a ni à taupo, Jésus n'a pas mission, n'a pas sa randote. Jésus n'a pas mission, n'a pas répondu pour la fia teti. N'a pas répondu, n'a pas l'action, n'a pas fia teti. Son avant d'inier, n'a pas vacances. Son botali bien, je suis pas chez moi. N'a pas l'angate, n'a pas vacances. Je suis vacances. Donc, n'a pas petit libanda. N'a profité comme à libanda, n'a pas continué la niata. De la niati boy, son go yé, moukonan zoatan. Son n'a moni vie de pesamina et la niati, n'a tombé dans l'équi. Mais tant que yo ato fini ya sike zala rate Chantal, o fin nga ya sike yate, nga na okipe les enfants d'abord. Non, so na moni moukolo na romona ke na lali na lamuki, li kamonge komi urgent, nde na ye ko répondre. Je suis au vacances, je suis pas chez moi, na za li banda na pays étranger, na zo profite, na zo ko enjoy. Donc, nga na koye o sala rate ke, yo lobi, yo lobi, tala nde ngoza, isa vite, moi si na mobali, bande kona nga, na za ki choke. Elle que moi sina mobalo babalana makambozo sale fallait nga célibataire na salango o bandi life 7 heures o souki si life ti 23 heures bosuit en beta magodate bosuit en so la vite moi salibala na mobala libala soit disant air nyons bo sala rando ya bano bano sala rando on internet et comme soka vilaine o so comme kaka vilaine femme ozo ya kaka mabe de donc chaque jour yo ya internet chaque jour ozo comme vilaine salité tie salité ma douce zolo miyoyo ozo ya salité ma boko salité obi ma na biso bizarre dégueulasse ce qu'on a Manuela nasa na tante fona ki pe bana na linga bana j'aime mes enfants nzambe na kumisa nzambe bi batu bele ba luka bana e na batu ba lala na ba église ba luka bana bazui grâce au beau tate. Bon, nous avons besoin de grâce au beau tate. Baby valeur, nous avons besoin de pambola moutignon soit au cabana. Bato bazanga bana, bana bolingwa bana, nous avons besoin de bino sopela bino ma pamboli bénédiction. Parce que ça n'a pas besoin de Chantal. Nous avons besoin de bana, nous avons besoin de salarate. Pourquoi nous avons besoin de bato, mitou et salarate, baby bolingwa bana, te bao bota. Et là, on est le kilanga. Nous avons besoin de Chantal et de valeur à bana te. Mais talent de sundola bana, au pesa non à rando. Internet, on est comme un millionnaire. Internet, on a tout ni maman, comme un millionnaire. Yo mouto mouna rake, soko yete, tala mouta panika internet. Soka sali des jours à internet, au moins on croit bat client ba okima. Au moins on croit bat internet ba okima, nena mouna nite, ba boni nanga ba okita. Soko nga manela na sali na okene de moi, na mouna na nanga na internet te. Et le bel ingani, échanger ingani. Ah, bat ba otala ngate, ba chou nanga ba zate. Est-ce que ba bébé nanga ba boinga? Soyez des jours sur sala combo, ou asoune loko profite te. Oza sune loko yako sala ya makase zate parce que sina sala nga kombo so na bina ya mkono ya batba ozala kana internet bat balala ate internet bat baboya tongo etana na kwa kozala rajite te tala muto azala rajite kona internet alo balanga Manuela yo omoni ye omoni wakime internet ya nga manga bena nga azala kala na internet ebi kombele sije
Oui, ma cambe belezo le kan internet. Ma cambe bariachoué. Ma cambe bakaba kaba. Ma cambe ze belezo le kaya fali. Oh, fia kisha sa fini fali. Oh, fini mama ya fali. Ma cambe le kan internet e bele. Tala ba sije. Mais na ko zala te kafona yena sije nyonso. Non, qui peut banana nga les enfants d'abord. Ma cambe sa les e bele. Nan wè la ba sije mouna banan. So qui nga lobeli le lote. Ma cambe ya ariachoué ko le kan. Ngo lobi li kamousou e ko ya. Non, l'obéla nanga, mais bana nanga n'est important. Importe zane, o sepe li sabana, o sek sabana, toke piscine. Na sala ki life mona na piscine na bana. Chantal mkonyo o sala life. O zana bana non nyos boke ata piscine. Boke ata ba activité. Na bona no sala, e o sangisara bana te. Na ba ete bo, o sangisara bana te. Donc nga moutou nanga nenge zabo, e so to si si vacanso. Na o boule si kona de sa moto sa ni na bana. Donc foto sala, na sa toujours charge na bana. Non, ko baksana internet si kolo te polo boko moko. Nga ana papa, nga koto mama. Les enfants d'abord. Internet e kimate. Internet e alo pangu ya batu baboya ton wetane. Ba fazer ba zan internet. So ro peli so kouta atana de personnes ba Hollanda yo. Ata 3 personnes anan la dosez me condoléances ma yaya chéri. O kouta bat ba Hollanda yo. Presa ni. Ba vilain ba sa bilong ma be ba zalaka bon ma complexe. Oli mo wele la, na wele la ba bonne, na wele la ba fani, na wele la koganga, na wele la koloba loba ya ya. Ba sije zole, yako beta ba sije te. Muta zanga sije. Na ya na konse Hollandi, nga chanta yo landa nga na nyonsu. Nga natikala jamen Hollanda yo, natikala jamen olukana za shege lo kwa yo. Nga so na pesi konse, oyo pesi konse. So na lobeli boy, oyo lobeli. Na lobeli fali, okyo sombi, okyo olukaba defiso yo, elama ya fali, olata, pola ni manila zo lobe lama fali. So na lobeli kingani mo, oyo koloba. Don yo landa nga, yo Hollanda nga jamen ako Hollanda yo. Ba si je zo le kan internet, yako lobe la manga internet. Me so ka mwani nga kana ena lobeli mika, yo po ye, ya ya madi mbika. Nga yi san Chantal. Na résistera na internet mais yo sa Manuel okokate a désolé chege ke no luka bana sangisa bana le chege ki grévisi ndoki tant que o sangisi bana te ki simbi a grévisa ko lobaka te grévisa ko lobaka te grévisi baba bevisi vilain tant moi na vilain papa longi mabe moi longi mabe et égal à grévis et longa Chantal plus et longa trésor est égal à longa grévis vilain type tala moi na mine panza longa maman Hollande moi na longa ndokita moi na zaratana aza pesa ta aspect a bana te moi na longa moi na kola na mbujimai na village soki na lodge kuna na mboka bakoko na biso kuna na bakongo moi na longa moi na mboka alokwa bano bazanga na kindoki grévis a dégagé kindoki. Et le cas de a dégagé ta beauté aspect. Ya mwana poto. Mais mwana zo dégagé ba benga ngoni. Ba aspect a ba toa mboka me zara na poto. Eh? Ya désolé. Eh? Kino bon sa nan grévis. Allo ba. Toa na posa Rosaline na na posa ba soa na grévis. Mais ba soa na mwana baba. Grévis il faut ya rosa la rando na rose. Rose ba na posa ba soa na. Mais ba soa na nini grévis a baba. Baba. Moi na bolole trésor moi na longi ma be papa zoba ofinga bana metta grévis ça bien te tellement za na complexe yo na Chantal bobota moi na longi ma be yango lingo sa la Chantal plaisir yo trésor tala zolo obani ko finga moi bana ya ex na yo oyo bota na moi si musu ofinga bango na soni po sa la très Chantal plaisir mais bana na ya bibiche baleki grévis a moi na longi ma be après grévis ba tubilandu ya mama Hollande. Batu bilandu. Mubala ki zengi. Chantal. Soko za haki ma yele. Oza haki fia karizme. Yungako leksa mubali na yo sala rando te. Chantal. Yungako leksa trezor na yo sala rando te. E sopi yon denge trezor Josiane. Mwana loko la oba. Presse la oba za fia rando te. Alale liyo mubalo. Bimisi trezor. Pona oba bimisi trezor. Josiane a bimisi trezor. Ya se la honte. O la kisi nivwa mobali non a public bat batali ba seke bi. Oh, mobali anwoto mwana gal lo barate. Azarame ki zengi boye. Don moutou nyo so na komante ba o finga trezor. Oh, mobali anwoto la ki zengi boye. Chantal yo zo finga ba vi. Ozo lo bela ba vi. Chantal, ba vi ni yo beta. Nga nato beta ba fara fara na beta ba deka. Yo tika o beta deka te yuma. O lo bela ba vi ni yo. Ba vi ni yo zo beta lelo. Oyo batu ba beta te. Ba vi ni yo zo beta lelo. O batu ba beta te nga Manuela. Yo kompare nga na ba vi. Yo comprends nga Manuela la reine na ba vie maman mo konza rando ya yo comprends nga na yo Josiane yo wana bosali video na Josiane dimanche ma bi ke konde yo mama bi ke konde yo Chantal yo na Josiane bosali video le même jour
José, les vidéos ont conquis 100 000. Yo, vidéo, ils en a 30 000. Neni, mouta, beti 1000 personnes en ligne. Yo, maman, il est très. Yo, beti 1000 personnes en ligne. José, a beti n'est qu'à 500. 400 personnes en ligne. A Kati, vidéo, José, n'est obéti à 100 000. Yo, vidéo, ils en a 34 000. Bande, qu'on en a son mabike, ko yaya. Yo, yo. Mabi keko, po ba vie ezo matate, nenge ni yo beti 1000 personnes en ligne, ti lelo, wana 34 000, José nazo kende 100 000, 95 000, 800, soye combien, na yabito ti erwe koko ma de ya 100 000, mais désolé nde konanga, yaya ko lebe la ba vite, mouta vivre apon internet ya ba vie azate, to yaka to passe message, nga na passara message, so ba vie na beta beta na lema, ton kota ba vie koutu ko lo barate, donc oye la José ba ja ba vite, parce que to ota la ba vie, yo beta nengi obeti 5000 obeti obeti 1000 personnes mais ba vie ezo matate désolé yaya tricage il faut somba na bike ko na ba vie o sombika bike ko me ba vie ko ki o somba te désolé on a qui message mangila ki to commence à te me Fatima Mbombo José la Mondele Fabien Landula ya mwesa on a zaki na ngala ko a mwesa te mi ngana ngana na vacances na oya ben mission na bila makam nanga mais na ye pona la ki soke ri ya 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 na oya pena ko répondre yo ponga ko bangote na répondre na mir na nga boye lote ya na oya mukuse magali nga ko mona nga ya edi nga soki na fingi mutu na machara mutu nzeta mbila botu na Jérémie Penda Jérémie Penda na pupula e video moko bande ko na nga 5 ans passé na finga Jérémie 5 ans passé Jérémie finga nga ti lelo 5 ans Jérémie finga nga ti lelo nga na machara nzeta mbila ko mona nga ya edi Magali wa mama ngesi na matisa nzeta mbila. Na late la oba teni. Na tsona cheka alo boko boy na matisa nzeta mbila. C'est normal Magali. Osa la ramda mupepe. Ofingo fingi soko lembi mkolo lembo lembi lembi ba stati. Yon to lemba. Pase nga matisa nzeta mbila. Sina matisa alo kola Jérémie. Oko mi mama mo umbu na nga. Omoni nga tsona cheka. Pelelelelele. Pelelelelele. Hey. Magali wa oko mi wa Jérémie. Na komi na de personnes. Oh, il faut finir, Jérémie 5 ans. Bande quoi, Jérémie Penda 5 ans, maître Jido. A finir, si lelo, 5 ans. Nga la finir avec la vidéo, mon ko. Magali nga la finir avec la vidéo, so ki ka de. Magali, o sale li nga 100 000 émotions. O sale, Magali sale la nga live chaque jour. Chaque jour live. Chaque jour. So ka kena YouTube live, TikTok live, Facebook live. Magali, ba live nyon so sali. Bastati nyon so sali. Etikali ko kokala na ba o nga na finga o te na matiso de anze tambila. Yaya otikali likolo. Pelelelele. Don yo fo lembate. Magali ko lembate fo tchaka nga. Paske yango ne mte sa komo na ngezo tanga. Mana obunga te na circulation. Yo fo tchaka bastati. E asu na moko ya... E daga nani? Na asu na ex motre finga na lisusu Magali. Kene su na YouTube. Piko la tcha. Po nyon su zangana mwode en internet. E loko zo bosa. Ifo so e bakale son Magali. Na marando tu na sala. Et là, le qui rend à Kalesso, ils ont été mouka de yinde zate. Yo, il faut matisarande mouka de yinda. Aussi, vidéo mouka de yinda. Manne konanga, botala mouka de manela. Manela qui toka mouka de yinda. Botala babiloka manuela. Et là, le qui wane zalarate magali. Il faut tchè la rangande lok wana. Zongi sarande wana. Po yangonde zara suite fin. Yangonde zara e loko bino bokani sarana olala dodo. Un bon dodo. Kalesso e yinda. Ba vidéo Kalesso e yinda ne zara makambo. Et les caragnons sont parce que yozo tcha, mais tcha bien te, n'a pas yo conseil. Parce que suite fait mal, les ara, moukadi. Chasse mou, les ara, moukadi, ina. Na vidéo, ou tcha, mané, on a un obilor, manela gitoro, tala ba kaleso, ina. Bon, on a ba kaleso, moukadi, ina, ya moua, si bon, on a un internet, a bien a rien dit. Moukadi, ina. Botala moukadi, ya manuela. Ba vidéo, on a des ara makasi, bon, les ara trop agressif. Sokozo tia tia mou magali, le mousou wana ne na kouswa mwa, mwa diki diki, mwa esala nga diki diki, me yozo tia nga na finga ex, ex a fingi nga, wane ze lo, te fo tia ya ex a suka, ex a mwa nan chuka, ope na pupula nga mouka, di ba nne kuna nga botala ba valise na ba periki, na ba sapato wa manina kitoko mouka de inda, mwa sa salite, manina kitoko salite, donc Magali le maman on est allé capon à Yomé yaya que on sait sa taille on va pas qui jouer aussi la tête Magali promet en décembre bala
hier aussi la tante au cas de salibumaga non cas de libumuté pendant un moment au beka tala libumuné le roi mukameli milika soya zolia ba fufa masangwe belé yaya keno cas de libumuka ça 4000 au moment que opération pona yo taina yo 4000 ya mukie libumuné qui mune yaya que cette opération va te soigner keno charger ba kingo ba charge magalo a charge yo lelote yo salana o yo lingi bimiselanga ba mukadi mukadi ezanga na te il faut o épingler Mukadi to zo tia bastati magali o tielinga bastati ale mukadi épingler mukadi.